No, moi lelo epa na biso na Nantes, botala na balcon na nga moi makasi. Moi penza. Nalobi eh, naosala nanu video naloba nanu na bato oyo bazwaka ba emission ke bazofinga moto, bafingi mutu, ba gros mots ya salite, makambo ya salite eza na kati ya emission wana. Apres yo ozwi emission wana osali sikoyo osali live na yo oye koyokisa batu emission wana. Oh quel genre ya makambo penza namonaka penza. Neti Ken neti Ken Ken Mpiana. Hmm? Balobi tosimbaka yo te mais odekonaka mingi Ken Mpiana. Ozwi penza emission ya bana basi basali. Yo okomi sikoyo ba emission ya bana basi basali yo oye sikoyo koyokisa susu osali susu emission ozwi su emission oyo basi basalela ale oye oyokisa su bato eh en tout cas Ken en tout cas eh, Bakali aleki yo na succès makasi hein bomoni à force ya kosalaka bato mabe ba succès na bino ezokita. Meme bino batu bozwaka ba emission ya baninga boza na ba courage te boza na minoko te oyoki na yo oza oblige oya koyokisa su batu ba emission wana te emission mpenza neti nga boye neti nga mama fashion boye bafingi Karine quelque part bafingi ye mpenza apres nazwi emission wana bachinois boya boya koyoka boya koyoka ndenge baofinga mami e eh, oyo makambo ya soni antuka ngai nakoyoka soni elingi olakisake ngai mpe nayeka double naye konfonce encore Karine naye koyokisa susu bachinois pasi wana bafingi Karine naye oyokisa bango su pasi. C'est comme nga na osala emission ndenge ba voice ya mama paradis ya kalese elekaki ndenge ba expliquer ba expliquer ngai après naya kotia ba voice ya mama paradis ya Chantal Bola nabenga bato boya koyoka e boya koyoka ndenge bazofinga Chantal Bola mais e, e, makambo e, eza quel baja ba emission bosalaka vraiment. Oh quel genre ba emission oza na telefone na yo sala direct loba na maloba na yo bato bayoka yo bayoka ba point de vue na yo opesa ba foti ou opesa raison mais ça sert à quoi botiaka ba émission basi basalela yango ba, ezalaka mpe ba voice te ezalaka nde émission basaleli bino bobalusi bo bokomisi yango boya koyoka ba audio Bon franchement soki olingaka mutu mutu wana bafingi ye quelque part okoki okoki koya su ko répéter maloba batu wana te toyoka maloba na bango lisusu na, na émission ou na ba émission na bino si eza nango na sens te franchement Ken yoka soni Ken Ken yoka soni tika komba Ferre Gola silama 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 Ken tika komba Ferre Gola.